Ozali nzambe na bomoi elingi yo nde bongi esengi yo nde koki ya ozali mosantu bazana yo nde bakoka basimba yo nde balonga malanda yo nde bakoma. C'est les 5 ministères dans la église. Et puis, dans les 5 ministères, oyo efeze azolobela yango tozomona ke na kati ya 5 ministères wana pe ezo créer ba séparation na kati ya église. Mosali na nzambe nyonso oyo azwa do wana ya kobenga ma pasteur o apôtre o docteur o prophète o évangéliste donc ba misusu babenga ma les 5 ministères de Dieu, pourquoi il y a séparation dans l'église. Mais moi, il y a 5 ministères qui des ordres de séparation pour l'église. Pourquoi les 5 ministères de Dieu. Bon, t'as les pasteurs. Le c'est le tiré image. Merci pour l'image, pour l'émission Abisso RD Tozakaka. Oyo journaliste et caméraman ya émission oyo en tout cas nzambe apambola bino ya mingi pour na émission kitoko musali biso na province ya Wiji wana bazolanda biso Angola mobimba pe monde entier ya mwana na pesi merci pene pa na yo journaliste et caméraman tiré image pe patron ya émission oyo RD Tozakaka nzambe apambola ye apambola libuta na ye apambola na libuta na yo merci. Ok, comment vous tout à présent la passé sur Daniel Mafuka, comment il y a présent sur ça les dans la maison de la bosse et puis aux attaques sur le chaîne à PC Bambo TBL et la famille mobile. Donc il passait à dispo pour répondre à la question de comment il y a les 5 ministères et la séparation dans l'église. Parce que pourquoi il y a 5 ministères de Dieu et pourquoi il y a la séparation dans l'église? Merci. Naïbé que na kati ya Bible na mukanda ya Ephésiens chapitre 4 verset 11. Ezolobela sur les 5 ministères na kati ya église. Et puis na kati ya 5 ministères wana oyo Ephésiens azolobela yango tozomona ke na kati ya 5 ministères wana pe ezo créer ba séparation na kati ya église. Ezo créer mingi ba séparation na kati ya église. Mais pourquoi ils ont créé la séparation dans l'église? Pour ce sont ministères au 5, pourquoi pas les 5 ministères de Dieu? Pourquoi ils dévorer le ministère comment sur les urbaniques? Toza, selon Ephésiens chapitre 4 verset 11, Bible zo yebisa biso ke Nzambe atiaki 5 ministères. 5 ministères Nzambe atiaki na kati ya basaleli na ye eza don. Don wana apesaki yango na mutu nyonso te. Apesaki mutu na mutu selo don na ye. Bible ezoloba ba misusu bazwaki don wana ya kozala lokola ba apôtre ba misusu bazwaki don wana ya kozala lokola ba prophète pe ba misusu bazwaki don wana ya kozala lokola ba évangéliste pe ba misusu bazwaki don wana kozala lokola ba pasteur pe ba misusu bazwaki don wana ya kozala lokola ba docteur. Siko na kati ya 5 ministère wana nyonso ezaka iloko moko. Vrai? Ezaka iloko moko. 5 ministères ezaka iloko moko. Oya leki muninga azate. Ezaline do mutu na mutu azui ko ute pa nzambe. Et puis soko kiti na verset 12 musala wana ya 5 ministères o mutu na mutu azwaki. Ezoloba biso nyonso musala na biso ezaka pona ko préparer peuple de Dieu. Pour bakoma corps de Christ. Donc objectif il y a 5 ministères et on a pour préparer peuple de Dieu pour na bakoma corps de Christ.
bon bishop nde tolobelaka ba bishop eza ba wana eza ba terme moko anglophone. Eza ba terme moko anglophone. Bishop ezolobela lokola ancien, eza ba terme moko anglophone. Parce que ce qui total dans la Bible, tozomona kuna eza kaka apôtre, prophète, évangéliste, docteur, pasteur pe docteur. Bishop eza ba terme moko anglophone. Mais pourquoi vous créez des zones dans l'église, vous créez séparation, que on a l'équipe, on a l'évangéliste, on a pasteur. Pourquoi? Bon, na kati ya 5 ministères, ezo créer le loba séparation, ezo créer le loba division pour na nini? Pour mutu nyonso, mosali na Nzambe nyonso, oyo azwa do wana ya kobenga ma pasteur, o apôtre, o docteur, o prophète, o évangéliste. Donc ba misusu babenga mate. Ba misusu pe bazana do wana te. Omoni pona nini ezo créer ba désordre? Parce que mutu oyo Nzambe apesa edo wana azana yango eko créer ba désordre te. Moi jalousie. Parce que Bible ezoloba Nzambe na biso azalaka Nzambe ya ordre. Nazali Nzambe ya désordre te. Mais est-ce que lelo pona ni ba désordre comme kokota na kati ya 5 ministères o. La koyebisa yo numéro 1. Batu nyonso te bazalaka na ministère. Batu nyonso te bazalaka na ministère. Okomona mutu azokamba église. Azokamba pene église ya munene mais azana ministère te. Po azaka na mbongo na ye. Azwi bandimi atie bango wana. Azo financer bango bambongo. Amibengi pasteur, amibengi onga naza pasteur ya église. Aza non consacré. Aza non consacré. Tokoyi ko benga ye lokola nani. Aza na ye kaka simple mokambi. Mais aza na ministère te. Lelo yango komi ko créer ba division na kati église. Pasteur azali non consacré. O aza na ministère te kati na ye. Asa l'église po aza na mbongo na ye. Azui sikoyo ba pasteur baza consacré. Atie bango na kati église. Lelo atie bango na kati église lokola ya aza na mbongo na ye makambo ngo pe ayebi ni yango te. Makambo ba ministère yango ayebi na yebe yango te. Ndenge ni ba ministère yango eza établi ayebi ni yango te. Ya azotala kaka mbongo na ye, azotala kaka lopango ndenge asombaki ba kiti besimani ngati wana, akomi ko diriger ba pasteur o baza consacré. Comme commerce. Comme le commerce et comme le épresa. Comme le épresa. Okoyoka azoyebisa ba pasteur ya soki pe bomoni mwa ete bokenda na bino. Bokenda na bino. Eza nango eloko na ngai. Babenga ngo boro. Eza boro na ngai. Ngamu tunamona pasi, ngamu tunamema bakiti na mutu, ngamu tuna souffra pour le église ezalabu. Soko moni mwa ete la porte est ouverte. Oh, soki totali tozongi na kati ya 5 ministères, tozomona kuna Bible ezobisa biso ke apôtre ye musala nza ko bâtir. Tant apôtre ye a bâtir l'église. A bâtir l'église sili, abotika na libela te. Apôtre akokenda na ye. Les apôtres akokenda na ye. Akozwa sikoyo pasteur. Pasteur na kati ya Bible babengi ye mobateli ya bapate. Pasteur azali mobateli ya bapate, les bergers de l'église. Ya batelaka bapate nyonso na kati église. Aponaka te. Abatelaka bapate nyonso. Sikoyo mutu oyo azali pasteur te. O azali kaka frère pona mbongo na ye asali église ya mibengi pasteur na makasi. Po alati veste, alati cravate ya mibengi pasteur na makasi. Awe ba kobatela bapati wana te. Babengi ba mango etela te. Babengi ba mango etela te. Aza pe na souci ya bapati wana te. Aza pe na souci na bango te. Ye azotala mbongo na azotala ndako église ya tongi. Aza na souci na bango te. Po ekokamisa nga muto babengi ye mobateli ya bapati. Alobake la porte est ouverte. Ouais, il y a kenda na ye. Jamais. Bible nous dit que mon bateli ya bapate ya malamu atikaka 99 pour alanda kaka moko ya bungi. Mais lelo na kati église eloko ezo créer ba division, ba séparation parce que pasteur na kati église aso batela ni bapate te. Yaza na posa ya mbongo na ye. Alingi pe conseil te. Mais c'est qui connaît tout. Soko meka kolobana ko yebisa yo, ici c'est moi. Ngam na mona pasi, ngam na mema bakiti na mutu, ngam to na souffra vision pe yanga. Soko boy kenda. Yamo na bisaka pasteur moko. Na yebisi ndeko na ngai vision za ya yo. Mais nga na yebi ke mokolo vision eza Jésus Christ. Amen. Et puis pour na ngai tirer image.
na sepelaka te babenga ba pasteur to ba responsable d'église babenga bango ba visionnaire. Comment les opesaka bango ba patete mingi. Les opesaka bango lolendo mingi orgueil mingi. Oh, visionnaire c'est Jésus-Christ. Yéme mokolo vision. Bon, les deux commis, c'est moi le visionnaire. C'est moi le visionnaire. C'est moi le visionnaire. Je suis docteur. Eh, y'a mon avis ça quand comment on a lobby. Oh, yo zolo ba ke la porte est ouverte, soko lingi kenda na yo. Mais yo za mo ba tele ba patete. Mo ba tele ba patete abatela ka ba patete na. Vision o zolo ba ke yo moto souffra. Oza mokolo vision mais ba kiti na moto. Siko Jésus-Christ, yo ebi pasi boni ya mona Pour la vie na yo. pour la vie na yo. Pour le loi ben yo responsable de l'église. Hein? Jésus andima mutasala ta lisumu te. Mais andimi kokoma lisumu pona yo na ngai. Andimi kotika la mutakala andimi babeta efim andimi babwakela esoi pona ngai na yo. Souffrance wana Jésus amemaki ya motima croix alembaki ya mote. Tina suka lobaki papa tout est accompli. Mais ndenge nini yo kolobaki yo mutu mona pasi pona vision yo mutu mema bakiti na moto. C'est que pasi na yo eleki ya Jésus-Christ. Bakamwe. Pasi na eleki ya Jésus-Christ te. Lelo tozomona bato bazobenga bango ba pasteur. Oza pasteur, oza mobateli ya bapate. Il faut langage na yo. Ezala bien envers ya bato ozokamba. Langage ne fait ezala bien envers ya ba collaborateur ozosana ba. Monsieur ça bon za niveau ça va faire d'études comme. Bon et là comme monsieur ozosala bongo eza mingi fata ya connaissance. Connaissance. Fata connaissance. Porque na mokanda ozé 4-6 Bible ezo lobeke bato nanga bazo kufa pona kozanga koyeba. Ezana ba pasteur ebele ba yebi donc batia ye kaka wana po azaluka mokambi po ye moko mutasomba ki terrain ye moko muto atongaki église ba estima makambo nyonso ye mutasomba mais makambo mo pe nzambe ayebi ni amote espérance pesa ta limbi ba laksaite aboyipe collaboration atanga kana pe bible te eloko moko te aboyaka na chere abimisi bible aluka ni ko luka ba verset ba thème kaka bon ba collaborateur ne ba yebi. Mais pour collaborer na bango ezate pour yaza visionnaire yango ezo créer ba division bon ba pasteur ba banga ka mingi kotikela ba collaborateur pour na nini collaborateur peut-être azama connaissance ya makambo na nzambe azama connaissance et vanda siko pasteur soki a découvrir que collaborateur azama connaissance et vanda alimutikela ye charité pour koyeba ke connaissance wana ekobuka ye or biso tomataka na cher po tobuka bato te tomataka na cher nde po tote ya parole de Dieu mpona kosenye bana na nzambe yango tozoloba mingi babengami bapasteur mais bazana bango bapasteur te parce que pasteur azani mobateli ya bapate pasteur azalaka na langage ya malamu pasteur abatelaka bapate y compris bacollaborateur azana bango mais okomona pasteur azoloba ici c'est moi soko moni mo etekanga biloko na yo kenda eza mingi biete loko mosusu mpe ezocreye badivision mingi eza nini bapasteur balingi korespecte baévangéliste te bapasteur mingi bazwaka baévangéliste lokola bana misala bazwaka baévangéliste lokola bana ya bitinda nzoka nde ministère nyonso ndenge tozomona wana oyo eleki moninga eza te tieri image nakoyebisa 5 ministère eza ndenge nini eza lokola corps humain omoni na nzoto na biso mobimba ndenge toza boye oyo eza misapi oyo eza loboko oyo eza makolo oyo eza mutu oyo eza libumu yango moto esali nzoto mobima nayebi mokolo moko maître moko aye na ndako aosala mosala epa na ngai carpitero azwi sikoyo azwi marteau na sete azobeta ntango abeti marteau ebeti na mosapi na ye mbala moko loboko esimbaki marteau ebwaki marteau lere ebwaki marteau abamikolo munoko moto abangi koloba pasi olia liboko ye moko alobaki nazoyoka pasi munoko nde moto azoloba abandi koloba pasi omema nga na hôpital pasi mais mpona nini mosapi ye moko alobaki te mpona nini mosapi ye moko alobaki te kuna motema ezoswa mpona pasi makolo alobi te nakotika boye te fo nakende nakoluka kosecour na hôpital mpona nini nyonso wana nzoto na biso mobimba yango moto ezosala esalaka tozala bacor humain omoni eza mpe ndenge moko ministère na ministère na 5 ministère toza nango pasteur aleki apôtre te apôtre aleki docteur te docteur aleki mpe évangéliste te eza problème ya grâce oyo nzambe apesi mutu na mutu yango tolobaki pasteur aza mobateli ya bapa te aza berger de l'église pasteur na kati église akoma kopona bandimi
azana bandimi mosusu yango ozomona makambo ezocreye baséparation mingi na kati église paster azana bandimi mosusu parce que bible eyebisi biso na mokanda ya salme oyo ya psaume chapitre 105 verset 15 bible ezoloba ne touchez pas mais ouais or na kati église eloko na mpe ekomi kocreye baséparation bapaster mingi bakomi kozwa bandimi bakomi bapesi bango komona bawe donc ne touchez pas mais ouais donc évangéliste aza na droit ake osolola na we na ye wale yiko loba nini moto ya fula ka pasteur moto ya fula ka pasteur moto yo pesa ka pasteur mo epakolami moto ya fula ka pasteur yana komi loin c'est évangéliste évangile komi ya mbongo évangile komi ya mbongo donc yo évangéliste ozo travailler na pasteur ozo pasteur collaborateur ko sima we na ite soki okenda na ndako ya we na ye to akabela ki eloko komi problème oh bazobundisa ngai hypocrite bazobundisa ngai donc bazobundisa ete eza nini po évangéliste akendaki na ndako ya point ya mundimi na ye donc babiloko ezocreye badivision yango seke ezaka mpona mbongo eloko mpenza ya liboso ezoboma mosala na nzambe eza mingi mbongo eza mingi mbongo basali na nzambe mingi bazotia mbongo liboso ke bolimo ya bato liboso nayebi paster moko azoloba azoyebisa bandimi na bi bao bapesaka nga mbongo bazalaka na motema na ngai bavandaka na motema na ngai balalaka mpe balamukaka na motema priere na bango mpe ezalaka différent mais bao bopesaka nga mbongo te bino bozalaka na estomac bino bozalaka na estomac na ngai tala niveau ya makambo oyo ezomema biso maîtrise yango siko nayeba pete sikoyo parce sikoyo priere yango ezalaka ya kosomona mbongo mpe priere yango ezalaka différent mpe priere yango nzambe nde mudapesa yango bende bon wana yebi kaka bango parce nga nayebi bible ezoloba ke bozwi ofele bopesa mpe ofele mais oyo ekoma eke bamisusu baza na estomac bamisusu baza na motema wana kaka bango mutu bakoyeba mais priere eza ofele okosalela mutu priere ofele soki ye moko akabeli yo o apesi yo quelque chose ofuta taxi o asepeli kosombela yo sadu o asepeli kosombela eloko eza mabe te mais yo koloba te ke priere na osalela opesanga mbongo te eza volonté na ye mais lelo ekoma na mbongo nyonso ekoma na mbongo siko conseil so nyonso yango mpona bandeko oyo bazolanda biso oyo baza bachrétien mpe conseil nyonso yango mpona bacollègue na yo oyo babengi na bapaster nini okoloba mpona bango conseil bon mpo na ngai mpo baséparation to badivision esila to respecte nano liboso 5 ministère mutu na motaye baza nani ministère nesalaka mosala nini ya liboso soki toyebi kaka biloko wana ke nga nazali apôtre mosala nanga eza kobati osuki wana prophète we mosu mpe na olobela mingi eza problème ya etali ya baprofete baprofete lelo bazoyebisa biso lisusu makambo ezokuti epa nzambe te parce que prophète aza mingi oyo tobengi bango monoko na nzambe donc bango nde bazwaka makambo epa na nzambe bamemeli biso bamemeli bana na nzambe mais lelo baprofete ya lelo bavoya bato mingi tobanda omona bango na babalabala bazotambola babandaka soki amoni yo na balabala ayebisi yo olakisa liboko ntango olakisi liboko no atali abandi oyebiso makambo ya vino tobanda obenga bango bavoya lelo baza lisusu te na babalabala bango nyonso bakota na église bakoma baprofete donc bakoma koprofetize biso makambo mingi ya lokuta baprofete bakoma na bato na bango bakoma kotiatia bango bapeti na bango baprofete bakolukelaka bango bainformation na bandako soki mwa problème moko eza na ndako boye peti na confesse ayo betela yake na église alobi yango mama na ndako na bino eza boye nzambe alakisaki nga o nzambe alakisaki yo nini nzambe alakisaki yo nini donc mukolo ya suka biso basali na nzambe tokosamba parce que tozokosela nzambe makambo ya lokuta mingi na kombo na yo mama nazwaki vision moko ya boye mpo na yo nazwaki vision moko ya boye mpo na yo baprofete bakoma kotinda bapeti na bango peti moko akenda yepa mama moko boye avandi na ye azosionne aye bakaka ndenge ni makambo ezali mama nga abandi koloba négocie nanga mpenza mikolo oyo ezokenda soki te ezotambola bien te peti akonfese abimi atobetela profete lisolo mama na mbala moko na église profete abi mama fulani telema na butwa lelo nzambe atalisi ngai ke bafere na yo ezokenda bien te bafere na yo ezokenda bien te moto akangi bafere na yo eza tia na bino moto akangi bafere na yo eza moko na bino amonaki te nzambe mpe asololi na ye te ayebisi ye mpe eloko moko te mais asaleli kaka lokuta wana mpo azwa kaka quelque chose mama soko olingi tokɔta bapriere mpo na sujet na yo mpo mbongo na ezonga bongiselanga enveloppe ya 100 000
ozomona oh yango bible ezoloba na mokanda ya 1 Jean chapitre 4 verset 1 et que kondimaka nano baprophétie te avant ya kondima prophétie liboso il faut prouvoir yango nano liboso donc bayeka prophète ayeka koprophétise likambo kondima nano yango te il faut prouvoir yango est ce que pena likambo oyo prophète alobi est ce que eza pena ya solo nzambe pena moto atindi ye neti na mokanda ya Mose chapitre 3 verset 7 bible ezoyebisa biso ke nzambe asalaka likambo moko te sans révéler epai ya baprophète bon lelo sikoyo baprophète ya biso ya lelo bazozela esu te nzambe arévélé bazomona retard malamu bango moko baluka bainformation na ndenge na bango. Est ce que les églises na bino vraiment est ce que vous avez dans 5 ministères complets baeglize ya lelo ndenge makambo yango ezotambola eglize moko te evandisa 5 ministère ezali soki baeglize ezovandisa 5 ministère te eza mpona nini ndenge tolobeli mpona prophète prophète aza monoko ya nzambe ye azwaka message epai ya nzambe amemeli peuple de dieu bon na kati ya eglize mpona nini bato balingaka mingi te ministère wana ezala na kati ya eglize mpona nini bapaster mingi babangaka parce que paster azomonaka soki prophète aza na kati ya eglize akobanda koprophétise mingi mpona bana na nzambe valeur ene kozala lisusu te ya kodimine neti ya eloko te bana na nzambe mingi babanda koyoka mingi prophète bakobanda olinga mingi prophète po aprophétise mpona bango sikoyo ekopesa paster kobanga okoyokaka prophète un jour akobotolanga église prophète un jour akobotolanga église yango moni baministère eza complete mpona bongo soki tozwi neti ministère ya kidocteur docteur ndenge aza wana docteur aza mutu moko babengi enseignant ndeko nanga teri nakoloba vérité place oyo nga nazoteya Jean chapitre 2 verset 1 tina 11 ntango docteur akozwa yango akopesa yango mpe séminaire ya 1 mois kana verset moko wana Jean chapitre 2 verset 1 à 11 soki docteur azwi nga nakozwa yango nateya yango dimanche nabeti yango nyonso mbala moko esili mais ntango docteur akozwa yango ya décorticata lettre par lettre donc akobimisela bino séminaire même ya 1 mois akosala yango mpe campagne d'évangélisation kana verset wana donc aza na ebele ya connaissance oyo nga naza na yango te donc omoni eloko esala biso badivision mpe baséparation na kati église eza tolinga kondima badoya bato te tolingi kondimana te oyo azomona kaka nga na leki oyo azomona mpe kaka nga na leki ngai biso nyonso toyebika ndambu moto ayebi nyonso eza ye moko kristo yango ozomona bazolinga ministère eza complete mpona nini ntango apôtre ye abati prophète pasteur ifo aya po abatela bapa te ntango pasteur akovandana po abatela bapa te ekosenga prophète ifo aya po abanda kopesa bamessage ezouta epa na nzambe évangéliste akoya wana po abanda koévangélize okoteya epuis docteur akoyana po avandisa enseignement sikoyo lelo na kati ya église ministère eza complete mpona bongo pasteur oyo aza responsable de l'église azobanga mpo connaissance oyo docteur aza nango pasteur aza nango te sikoyo komonake soki docteur oyo avandi awa azoteya connaissance oyo ngai pasteur responsable de l'église naomona esu te akokunda ngai donc yango ozomona église eza complete soki otali mingi na kati ya l'église eza kaka pasteur évangéliste epuis bapasteur mingi ya lelo bazwaka baévangéliste lokola bana misala bana bitinda ye azomona ke pasteur azomonaka aza supérieur évangéliste te pasteur aza supérieur évangéliste te pasteur ozwi nde ngolu ya kotonga ozwi ngolu ya kokamba mais oza supérieur évangéliste te évangéliste aza collègue ano ya mosala il faut quand même respect il faut ezala. Vraiment, merci beaucoup, pasteur Abisso, Daniel Mafuka, vraiment, na malbaki toko, na connaissance à malamu de fongo, na biso beaucoup de bagité, mais tous autres auront un dîner na vraiment en tout cas, deux de ça pena ya ko pamba, peuple de Dieu va la personne na point Miguel de l'eau, mokili mo vraiment boza pena ya ko pamba, boza béni na malbaki kitoko ezo na mnoko ya mosala nzambe. Comment mosala nzambe, tous chité dans air jusqu'à 5 minutes. Il y a moté conseil suka vraiment pour la collègue. nasepeli mingi mpona émission na biso ekei vraiment bien
nayebi ke bandeko nyonso balandi biso bacomprendre eloko nini babengi 5 ministères, bacomprendre mpe mosala ya 5 ministères eza nini, bacomprendre mpe mpona nini badivision ezosalema a partir ya ministère. Soki badivision ezosalema a partir ya ministère mpo mutu na mutu azoyeba korespecte ministère na ye te. Pasteur alinga comme évangéliste, évangéliste alinga comme pasteur, docteur alinga comme prophète, prophète alinga comme apôtre. Donc respect penza ya ministère eza te. Et puis lelo ekomi kaka mutu soki alali na ye na butu aloti mwa ndoto ni alamuki na tongo prophète. Mutu alati kaka mwa veste ne na cravate pasteur. Mutu atei na zando akomi évangéliste. Mutu atei mwa 7 ou 8 versets docteur. Donc yango pene zo créer ba division wana pe ba séparation na kati ya église. Mais mbote na nga mingi eza epai ya bana na Nzambe nyonso o balandi message oyo, surtout epai ya patron ya émission oyo Thierry RD tozakaka pe epai na yo ndeko na nga Thierry majona lingana mingi touti no musika toyeba to banda kala. Nzambe apambula yo, apambula mama na biso na benga kaye mama Bubila mama Landia, apambula ye bambote mingi epai azali, apambula pe mama na biso Tania waza molonga ni ya papa na biso RD tozakaka. Et puis na pesi lisusu mbote na pasteur na nga responsable pasteur Daniel Miguel oya zo kambanga en tout cas kuna biso toza bien pasteur ayebi ko se respecter ministère na ye, évangéliste ayebi ko respecter ministère na ye, bis donc kuna pena hors des ali mutramutation ba ko respecter ministère na ye. Na pesi lisusu mbote mingi epa évangéliste Israsi ya kuvanga za collègue na nga tozo sala na ye. Na pesi lisusu mbote mingi epa ya évangéliste Babi o tozo sala na ye, Nzambe apambula ye. Na bosani pete évangéliste na lingaka ye mingi Christian Ngindo epa azali, Nzambe apambula ye pe basali na Nzambe nyonso balandi biso. Na pesi pe mbote epa ya mwasi na ngai mama Diasive Foresia na bana na ngai nyonso, Nzambe apambula. Vraiment merci beaucoup pasteur Daniel Mafuka Roma et bana Nzambe baza vraiment siko le moment zo na biso. Vraiment vous appelez à couper maman la dimanche à l'élo na après-midi à l'élo vous appelez à Moussa Nzambe monnaie le beaucoup sur ma campagne les 5 ministères et la séparation dans l'église. Vraiment Nzambe apambola balandi nyonso ya chaîne biso ya RD tozakaka na Angola mobimba pe du monde entier. Toza wana toujours pour na ba bonne nouvelle pe pour na bon renseignement pour na ba nouvelle baladi pour chaîne oyo za pour na makasi pour na ba jeune nyonso to ko bayekola makabo kitoko oya balamu oyo tobongaki pour la chaîne biso ya RD tozaka. En tout cas dimanche prochain toza ensemble en direct na Moussa na Nzambe. Nachela yo motima nazwa eloko opesanga na moyo yo butsu bimela ngai. Non, il y a quelqu'un qui va faire quelque chose. Come on. Viens mon frère André, vas-y, come on. Yozali mokolo bolingwa vina ngaye na yo nde na komi oyo nazalelo yo musika na yo bomoi na ngai kobiba na boyi nazala complice libebi na nga moko masi ya Yesu